Bon, qu'est-ce que je vais faire après? Soki olinga Fally te, pourquoi? Mais Fally, Fally azalaki toujours malamu na ve na ye Werrason. Mais te azalaki yoka epa na biso ajouaki nde l'hypocrisie. Répétez ça. Ajouaki nde, il était hypocrite devant nous. OK. En disant que non, wana vieux na nga Bandal, les vieux que je respecte, wana vieux na nga ba vieux wana ba pianga goût na musique. Mais Mais or abandaki olia cc na masa nde moko azalaka na orchestre na biso kombo ne Sankara de Kunta. Ah, mais Sankara nde oyo wana apesi mbote, ça c'est Pierrot Bill Gates, oyebi nde tobetaka, ocomprendre? Est ce que otuna question Sankara? Sankara bomi maison mère. Sankara azofingaka bato, azofimaka Wera lisusu, mais azofingaka bato. Bato babi soki maison mère ekomi na se, eza grâce ya Sankara. Est ce que Sankara moto akela maison mère mpo ya bomo? Répétez ça. Tosala émission. Répétez ça. Totuna na baquestion: est ce que Sankara moto asala maison mère mpo ya boma? Mais bato baoloba wana ebele, omona te ezokitisa mpe mwa valeur ya maison. Est ce que nako expliquer lo mo epa Sankara nde navandi bo nasepelisa média? Sepelisa média, sepelisa média. Sankara, tocomprendre ye ke akomi déjà traître. Répétez ça, répétez ça. Sankara, tocomprendre ye ke akomi déjà traître pembeni ya le roi de la forêt. Makambo na oloba, bana nouvelle génération de Werrason bayebi dada encore répondre bango te. Eloko nalingi expliquer ke non, Sankara komi moto parti pris. So bato bafingi Fally, akoloba eloko te. So bafingi Wera, akoloba eloko te. Mais so omoni bato bato mosusu batake Wera, aye koloba. Eza na expliquer lomo omoni biso pour le moment na maison mère, toza so na besoin ya rancune te. Besoin ekomi ya nini na minute obi obi? Besoin eza ya nini? Besoin na biso eza ke non, bana oyo nyonso babima epa na biso baya. Celui qui n'est pas avec nous est contre, est contre nous. Moi nyonso ozonga na palais, omoni Ferre azongi, tobetela Ferre maboko. Bagolo, en tout cas félicitations. Martyr esimbi, francophonie. Team France Télévision, Team France Télévision, Team France Télévision, nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà, Rando Plus Plus, c'est votre émission awa na kati ya Johannesburg. Oyaka awa mpona bavérité, tosololaka makambo ebele oyo ezoleka na musique ya mboka na biso. Toza bacongolais, toyaka awa mpo tosolola baactualité musicale na kati ya émission oyo Rando Plus Plus. Eza zongisa mutu na nzela, mutu oyo atengamaki, mutu oyo akemwa mopanzi, tokozongisa ye na nzela. Oza na caisse préparé, oza na litraque préparé, oza mpe na nini moko préparé, mpo awa eza vérité sur vérité na kati ya émission. Je reçois pour vous Pierrot Bill Gates, moko ya maison mère na kati ya kati Afrique du Sud. Tomeka mpe kosolola sur actualité, pardon, ndenge ezalaka kaka. Pierrot Bill Gates, apesi yo mbote. Ouais, bonjour Yannick Wenye. Boni santé, ça va? Ouais, santé, ça va par la grâce de Dieu. Bato baotala yo na minute oyo partout na monde entier, okoki kose présenter so po esala bien. Ouais, bana maison mère, mokili mobimba, ça c'est Pierrot Bill Gates. J'espère mokili eyebi, rien à dire. Défendeur, il y a le roi de la forêt. Ah, en Afrique du Sud, précisément dans la ville de Johannesburg. Défendeur le roi de la Il y a forêt. le roi de la forêt. Ok. Parce que Werra aza créateur ya Wenge Musica Maison Ah, Mère. na maison mère ekufi, oyo azongi kaka 4 na 4 musicien. Maison Mère ekufa ndeni? Parce qu'il n'y a pas de nouveau au sein du groupe Wenge Musica Maison Mère. Répétez ça. Il n'y a pas de nouveau au sein du groupe Wenge Musica Maison Mère. Oui, pourquoi nalobi bongo? Pourquoi olobi bongo? Parce que depuis 97, Wenge Musica Maison Mère, Wera bando ba musicien na poto. Oyo kaka batikalaka, ba misusu batikalaka, ba misusu baya. Wa tour oyo orchestre mombe etikali, azongi kaka 4 personnes na pamba. Mais loba non, ntango olobaki orchestre momba batikali. Le marquis R batikalaka, Wera azongaka na combien? Répétez ça. Le marquis R batikalaka na poto, Wera azongaka na combien? Est-ce que Wera sila? Est-ce que Wera kufa? Omoni ba Air Zumba, bato na respectaka trop, mais na comprendre ke aa moto akidiba. Aa moto akidiba. Mais ye alobi Werrason orchestre ekufa, alobi ozomona. Ekokufa ndeni? Il fallaki nano tuna Air Alobi Werrason asala bilanga Te. Bani. Yannick, za nano explique. Il fallait nano yo tuna Air Zoom qu'est signifie succès. Répétez ça. Qu'est-ce signifie succès? Tant olobaka moto wana asila to aza na succès, succès c'est quoi? Kosila c'est quoi? Est ce que yo, en tant que journaliste, otuni question wana? Otuni yango te po ani? Nafali natuni yango. Il fallait otuna yango. Baza moto ya liboso te, rusuma moto ya liboso te. Tomona bato afali baleka, journaliste anabi Fally aleki Wera, Fally aleki JB, Fally aleki Ferre. Aloba bongo na bino bovanda nde boloba eloko te. Wana eza bato ya bakidiba. Omoi moto mosusu na vie abandi olanda musique na 2006. Son expérience onga Pierrot Bill Gates oyo naa nango, jamais nakosa erreur na nzoka. Or Fally ye moko alobaki bawenge nde bapesa ye goût ya kokoma musicien. So moto bato bango moto bapesa ye goût, siko oleka bawera na baJB nde. Na bolo bovandaki kimia, aleki, alobi, arelobi, aye, arelobi, babino bovandi. Korépondre ye eza lokola Wenge tokomi osala guerre na Quartier Latin. Répétez ça. Korépondre bato ya Fally eza lokola biso Wenge tokomi osala guerre na Quartier Na Quartier Latin. Latin. Eza toperdre batemps. Nga Piero Bill nakogâcher temps na nga te mpona répondre bato ya baFally. Eza lokola na mi faire manquer respect na maison mère mepui na bato baolanda ngai. Mais quand même, Fally ya numéro 1 na minute oyo na musique. Qu'est-ce signifie d'abord numéro 1? Te, nde bato baoloba, nde bato baoloba Fally numéro 1. Yebisa ngai eloko Fally asala na musique na ye oyo eza spécial eleki oyo baWenge basala. Yo journaliste. Bazoyoka lisolo te. Te, yo no te. Mambo ebele ezoyoka Sikoyo te. Disque d'or ya Fally eza du nouveau na Wenge to na clan Wenge? Wera azwa yango te. Yo nalobi ke kotunanga mambo ya Fally te mpo eza lokola omanquer nga respect. Ah, wana moto asaka. Air Zuma, moto akidiba. Wana moto ansaka. Hein? Moto asaka Air Zuma, moto kidiba. Ah, moto akidiba. Mais ye ape apalola ye Wera fort na émission. Yo émission ezoleka. kasi yo nabengi moto akidiba, so moto nabengi moto akidiba. Donc mambuta alobi sur Wera aa na maîtrise nango te, ayebi yango pe te. Soki oyambi ndenge atunanga baquestion. Ok, merci. Tomoni na kati ya émission Werrason azosala babiloko moko boye na bapele na Sankara, babengaka en pleine émission. Babieto bato baloba bango eza bie, eza bese. Ata Air Zumba alobaki yango mpe ezosopa, elakisaka Werrason nde asili. Zala na aide o natalaki yango, ezalaki na A Pluriel. A Pluriel, ezali mpe na Karibu Variété. Virginie Manganga atuni Sankara à propos ya le roi de la forêt, que le roi de la forêt atikali nde bamusicien batikali niveau ya bastress banini yango. Sankara, tant que molobeli ya le roi de la forêt, il faut approuver bino ke Wera aza na Kine. Yango asali appel en direct, appel moko direct, Wera pas répondre. Wera atuni su ndeni ke non, Sankara aza wana, me babenga na numéro ya Sankara. Mais eza Wenge ti Wenge, faut comprendre. Wenge eza code. bongo. Yo moko obengaka Yannick Wenge, jusque là oyebi code ya Wenge te. Yo oza Yannick Wenge te. Ngai Yannick Wenge, babenga ngai Yannick Wenge te. Wenge eza kombo ngala. Code ya Wenge eza 12 na kozala na Wera, Wera bete 12. Oh, mais eza code ya Sopa Wera. Wenge. Esisi Wera succès fort. Ekosopa Wera na nde natuna yo mona journaliste, qu'est signifie succès? Succès oyo Fally nango na minute oyo, Fally na succès fort na minute oyo. Signifie nga succès, c'est quoi? Omoni eza Ayebani, aobeta basala minene, aotondisa. Wera kutu, Wera abeti salle moko na Afrique du Sud, abeta mpiaka, abeti na Londres. Donc bato baosolola kuna, masolo na bango ezoyokana. Nango explique, okopenga 2 minutes na explique mpo na Afrique du Sud. Baotala, oexplique biso. Le roi de la forêt, banda musique ezala musique, eza artiste congolais moko ta abeta Ellis Park. À l'époque baobeta na bachetemba, baobeta na basankai. Na babar. Lelo mpe Cristal esungi bamusicien mpe baoya baobeta. Vrai ou faux? Vrai. En tout cas, mokolo Cristal, maboko makasi mpo Eza osungi Stéphane bamusicien Mabila. congolais, ozo comprendre? Mais ce que Wera banda koya na mboka oyo, bamukuluji mpe baza bayebi, ocomprendre? Wera azwa batrophée na mboka na kora biso ozala. Na kora. Nani yango ayebi yango te? Siko bato oyo ozokumisa wana baya na mboka oyo bazwa nini? Nakumisa te, naotuna question. Siko bato oyo ozotunelanga bango wana baya na mboka oyo Afrique du Sud bazwa nini? Babeta na babar. Omoni émission tozosala yango biso mibale, so tuninganga mpe na tuni oyo, espace eza te. Te, ngai nde mpona to mituna nde yanga. Totunana. Ah, ta moko eza te. Ah, de plus plus. Eza ale tala tika. Na biso tozaka lisusu na actualité, likambo ya batrophée oyo. Ndeko moko aleki, Gautier Sei, omoni na miso toovanda so kimia te na bainternet, ezaka Gautier Sei bakangisi epa Fally mpo alobaki Fally atongi miziki na ye na lokuta. Bosolo na politike ake mpe kovérifier kuna na ndie barépondre ye vraiment nanu te. Est ce olanda mpe bamakambo wana etake congolais nanu? Eza nano explique avant na répondre. Mono nga nde navandi boye, nga na Werrasonic, nga na maison mère mo nde vandi nanga boye, ovandi na Wera moke kinkoyi eza na nzoto oyo, badada Mozinga, bapiero Ntsumbu, baniclete na Belgique, ba 001, badams Kubiseni bayebi. Bato tuna otanga bana ba États-Unis, baAlex Ntima bayebi. Alex Ntima, topesi mbote, tombeli sel ya. Bayebi nga na Werrasonic. De ntango osala nanga émission, koyelanga bamambo ya badipon dipon te wana, ce sont des badipon dipon. Oh. Ça c'est Pierrot wana, ba badipon dipon. Na baGautier Sei. Badipon dipon na yoka na Bosolo wa politike. Na baFally na babosolo na politique. Bon, bosolo na politique te, ye aza ni journaliste. Eza journaliste, ya. Il faut quand même du respect. Média eza quatrième pouvoir na monde, moto akoboya te oyo baFally, oyo baGautier Soni, ba badipon dipon. Babongo bongo Manike, Manike bafingi. Nayebi ete Ferre mokuse, Ferre boyemba te, elongi mabe, banini. Omoni, epa Ferre nako répondre parce que Ferre aza mwana. Mwana Wenge, yango moni natuni. Abungaki, mais pour le moment Ferre, il est de Azonga retour. nzela. Ozo comprendre? Soki mwasi nakomona Manike. Nayebi ye nano te. Azala mwasi babia. Nayebi nde babia ye, nayebi na ngai te. Soki eza peut-être ke amanqué Ferre Gola, yeah. Mais Ferre aza na basoldat ebele oyo il faut basan charge na manike. Omoni mambo ya Ferre na répondre parce que azonga na pale, mais bato lokwa bafali badipon dipon, qu'est-ce que je vais faire? Soki kolingaka Fally te, pourquoi? Mais Fally azalaki toujours malamu na ve na ye. Mais te, azalaki, yoka, epai na biso ajouaki nde l'hypocrisie. Répétez ça. Ajouaki nde, il était hypocrite devant nous en disant que non, wana vieux na nga Bandal, les vieux que je respecte, wana vieux na nga, bavieux wana bapianga gu na musique. Mais atindi mais bato. Or abandaki olia cc na masa nde moko azalaka na orchestre na biso, kombona Sankara de Kunta. Ah, mais Sankara nde Oyo wana apesi mbote, ça c'est Pero Bill Gates. Oyebi nde tobetaka, ocomprendre? Est ce que otuna question Sankara sani? Sankara bomi maison mère. Sankara azofingaka bato, azofimaka Wera lisusu, mais azofingaka bato. Bato babi soki maison mère ekomi na se, eza grâce ya Sankara. Est ce que Sankara moto akela maison mère mpo ya bomo? Répétez ça. Tosala émission. Répétez ça. Totuna na baquestion: est ce que Sankara moto asala maison mère mpo ya boma? Mais bato baoloba wana ebele, omona te ezokitisa mpe mwa valeur ya maison. Est ce que nako expliquer lo mo epa Sankara nde navandi bo nasepelisa média? Sepelisa média, sepelisa média. Sankara, tocomprendre ye ke akomi déjà traître. Répétez ça, répétez ça. Sankara, tocomprendre ye ke akomi déjà traître pembeni ya le roi de la forêt. Makambo na oloba, bana nouvelle génération de Werrason bayebi. Dada aza na États-Unis, loo todiscute na Dada Mozinga na nouvelle génération na mamboka. Bamasa na nga, baingénieur Buze, baa na Lubumbashi, todiscute na bango. Makambo oyo. Sankara pembeni ya le roi de la forêt asa akomi ne akomi traître. Traître na Wera mpe ayebi yango déjà. Azoservir deux maîtres, akomi double sim. So Werrason, en tant que phénomène de la musique congolais, ayebi. Erzoum mpe aloba yango oyo, Erzoum oyo fingi aloba ke non, Sankara akomi double sim côté ya Werrason, mais boye. Erzoum aza nde moto akidiba. To ye mpe alobaki ke Sankara moto akoboma maison mère wana, Erzoum. Erzoum kotiaki eta nde moto akidiba, tanto aloba bo, tanto aloba soki bato bakidiba. Erzoum amasa na nga me na akolanda ye ti. Akidiba. Aza nde moto bakidiba. Mais continue maloba na olobango mabe. Comprendre, Sankara aza double sim na minute oyo akomi oservir des maîtres, aoservir masa ne ya Dipon Dipon Fally, aoservir na grand roi. Oza Parce comprendre? que roi osala nini na makambo wana? Omona ke traître aza roi, azoloba eloko te. Mais na bien, chef ya famille alobaka na loyenge te, mais mokolo akoloba nde bocomprendre qui est le roi de la forêt. Est ce que maison mère bande exista, osomona Wera abengani moto? Te, na abengana moto. Mais oyoka bango moso balongi. Ezalaka bakodéclenche 12. bavérité. Ezalaka 12. Voilà, il faut oyeba 12 ese bandi obetama. Werrason na Angleterre azoloba Odile Manzaka, Odile Manzaka, CPI tumba tumba, ça c'est Pierrot Bill Gates, tona Pierrot Ntsumbu ayebi en direct de Parigo. Wera na Angleterre azoloba abi Odile Manzaka na Londres baolelo fort, mais aza na Sankara. Aza na Sankara. Wana dakoda 12 Wenge timba. Ça va? En Ok. forme? Bien, ok, bien. Ekoti? Tomata. Ouais, ça c'est Mata. Pierrot Bill Gates. Vous comprendre? Il faut comprendre déjà que code à 12 c'est ça. Hein? Ah, oza na Sankara, mais osanti Oloba mokomo ya moto mosusu atikalaki. Odile Manzaka na Londres baolelo fort. Ezali 12. Ah, mais tant que bouliste, il faut comprendre Wenge. Mais namoni video, namoni Sankara asali video mwa répondre Bokechu, afingi lisusu par rapport ande azalaki na Londres wana, afingi lisusu Sankara fort nde Sankara komi na mwa guerre su na Bokechu. Non, omoni wana sikoyo, omoni Sankara, il faut mm. expliquer au Sankara. Oyebi yo, faut tuna nga na question: pourquoi biso na maison mère totelemela Sankara? Ok, bozotelemela Sankara na kati ya maison mère, pourquoi? Pourquoi na ye so nano akomi double sim? Pourquoi tobenge double sim? Pourquoi? Sankara azali, soki Fally to bato afali bafingi Wera, baorépondre bato afali. Alobaka te. Vrai ou faux? Vrai. Voilà, parce que nous on est les Werrasonic, tosalaka baanalyse nyonso nde ezokende. Bomona yango mpe kasi, bomona te. Po si tokomi oloba bo, tokomi obenga Sankara double sim parce que tocomprendre bango nyonso. Mambo tuna oloba Jérémy Cosmas na Lubumbashi. Mamba Fally akipaka te. Akipaka te, mais oyemona batiele micro journaliste oyo ndoza fo miyebaka ke oza grand journaliste. Est ce que oyebi yango? Merci beaucoup. Est ce que omiyebaka? Nayebi yango très bien. So oyeba te, oyeba te, ngai nde fona confiance. Bandela. Est ce que oyebi ke ndoza boza grand journaliste? Nde nayebi yango, nayebi yango, nayebi Te, yango. oyebi yango te, ezalanga mona. Confirme, ok, confirme. Ese nako confirme. Confirme yango. Oyambaka motu to sans complexe yo, nabengi oza grand journaliste. Merci. Ça va? Ça va bien. Eza 12 te, esprit Wenge. Mais nayebi 12. Za nazonga na ligne. Omoni na explique likambo ya Sankara: soki bato afali bafingi Wera, ye alobaki eloo te. Bafinga ya mabe fort. Bazofinga na kizengi oyo babenga soki Alexis. Alexis Wesi, surtout ye. Te, ye Wesi Ye te. Bino bozobanga ye fort, genois. Nayebi soki bato misusu sont des dipon dipon. Nga ko répondre bango te, eza lokola na mikitisi. Naamona Odile Manzaka CPI na tumba tumba, ye ndawa asilaka na bango na bapiero Ntsumbu. Nga ko répondre bango te. Eloko nalingi na explique ke non, Sankara komi moto ya parti pris. So bato bafingi Fally, akoloba eloko Abani te. nie. So bafingi Wera, akoloba eloko te. Mais so omoni bato misusu batake Wera, aye koloba. Ayoloba. Eza na explique olomo. Omoni biso pour le moment na maison mère, hein, toza so na besoin ya rancune te. Bon, besoin ekomi ya nini na miniti oyo? Obi obi. Besoin eza ya nini na miniti? Besoin na biso eza ke non, bana oyo nyonso babima epa na biso baya. Celui qui n'est pas avec nous est contre. Est contre nous. Moi nyonso ozonga na palais, omoni Ferre azongi, tobetela Ferre maboko. Bagolo, en tout cas félicitations. Martyr esimbi, francophonie esimbi. À part Wera na Ferre, moto abeti so francophonie lokwa bamibala aza te. Mais Papa na mais mwana. Ferre Gola na mwana asali mpiaka. Obi? Afongoli baporte ofele, tomoni bavideo, bawario batie video wana. Non, image wana natali yango te, mais ça reste à vérifier. Mais information na opesa oyo na niveau Ferre aza lelo, okoyebisanga mambo ya mpiaka te, c'est archi faux. Loba peut-être dipon dipon ya Fally nde asali mpiaka na Asali mpiaka na Bandal. Bandal. Na commune no, na lupangu no, na quartier no. Oza lokwa nga nasala mpiaka na Pikadili, omona teke eza libabe. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup Pierrot Bill Gates. Pierrot Bill Gates, Pierrot Bill Gates. En tout cas, je crois eza mbala liboso na yamba yo, mais eza mbala ya suka te. Tovanda, tokosolola lisusu makambo oyo etali Werrason. Tokomokende na suka ya émission na biso. Message eza nini moko te? Bato batikali na mémoire ke bamusicien bakimi, or ke moko te eza wana. Fo ebima moko te, bato bazela yango ndenge nini? Ese bamusicien misusu, banouveau recrue baoya to mpe Wera azoconfirme toujours bamusicien bakimi te? Bosani makambo nini? Non, bandele so eloko avant na bakisa sous des paroles. Il n'y a pas de nouveau au sein du groupe Wenge Musica Maison Mère. Maison Mère, comme d'habitude, bakendaka, bamosusu bayaka. Bayaka. Eza nango ya sika te, eza mpe ya spécial te. Comprendre ya mibale na oloba eza ke il faut boyeba ke chaque sortie album ya le roi de la forêt ezalaka na départ ya Ba départ bamusicien esalama. mo ekendaka. So tozwi depuis Kibwisa Mpipa, boyebi, toye na témoignage, bomona, tomona kutu miracle Alex po Général. esalama. Tozono Alex te, miracle po esalama, bakenda basala biso le marquis. Le marquis. Lelo moro te eye mpe na makambo nango. Donc il n'y a pas de nouveau. Ok, pesa message, pesa mwa mbote po tokabwana. Ouais, message ezalaka ke bana maison mère, ça c'est Pierrot Bill Gates, bana nouvelle génération de Werrason chez Dada Muzinga toujours. Ndoi nanga Pierrot Ntsumbu, Massa nanga Bob Mbongo, nabosani te JB Mukulu aza wana, Jackson Makoma aza wana, sans oublier Isemi la maître spiritu, maître spiritas, sans oublier Massa nanga ingénieur Bouze et Tonton Confort, Jérémy Cosmas, Adam Skobiseni 001, Jean-Pierre Clovis, Nico Mundadi, notre disciplinaire. Donc bana nouvelle génération mobimba, Sankara de Kunta we wase bondo ya machine. Opesi mbote. Bona apesi mbote. 12 na Wenge kaka na 12 atrahir mo, opesi yesu mbote. Azalaka ennemi na Ah, biso. Wenge, Mais na biso ah. azobeta nde fo yango, tooke mpo tozongisa. Oyebi Dada Muzinga? Très bien. Dada Muzinga, nouvelle génération. Aza président na nga na nouvelle génération. Na nouvelle génération, je suis parmi les administrateurs. Nazalaka na branche ya stratégie. Abutaki mpe kobunga, me tozongisaki mpenza Dada. Malgré azwaki ba 12. Te, biso sikoyo na kati ya groupe ya WhatsApp ya nouvelle génération nde tobetaki 12. Président fondateur abungaki, mais tozongisaki, tobeta te, babetaka boye. Na maison mère, so moto alobi vérité, eseka abungi. Vérité. Bino bwaka bongo, so moto alobi kaka vérité, o abungaki. Nabosani te ya Matoshiba de Bruxelles, Henri Soleil, masa nanga Bobe Mbongo, Adam Skubiseni, le génie de Dallas, masa nanga Papi Kayembe aza wana. Donc Pikadili mobimba, bamavi, bagomer, bato nyonso baza wana, bajackson Makoma, badivagation baza wana. Donc yo moko mpe Yannick Wenge, grand journaliste, epesa so mbote ya 12 te, sans oublier masa nanga, malgré aza moto akidi ba Air Zoom. Air Zoom. Donc libota mobimba. Bongo mpe azwi Air Zoom, Zoom 12 susu. Eza Wenge, sa so ngonda aza na esprit Wenge. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup, chers téléspectateurs. Nabosani mutu mo, pardon, nabosani petite sœur nanga propre na Niclette na Belgique wana. Niclette toujours na nouvelle génération, la famille mobimba. Donc on est ensemble quoi, Dani Image. C'est la famille. Merci beaucoup, chers téléspectateurs. Merci beaucoup, le président Chile de Braza, Chile de Braza, Balobi, staff Kije, Yaka, Tomela, Longola Kento, Bongisa Mukongo, parce qu'on sait jamais, toi, Mibal, on sait jamais de Tambola. Kije, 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 Bongisa Mukongo. Merci beaucoup, Longola, Longote. Merci beaucoup, Arzumbayo. Merci beaucoup, na Matutu, Papi Kayembe. Merci beaucoup, na Mukulu. Merci, na. JB Carré, merci beaucoup na tutu bozalaki tellement ebele kotala biso. Tozalaki na Picadilly awa, tokotourne émission na biso Rando Plus Plus. Bongisa case, bongisa litrack, bongisa bato na baka po awa kobongisa ya te, kobebisa na kati ya kobebisa. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. D'ici là, portez-vous bien. Nabosani petite sœur na nga moko ya presse ya Maison Mère, hein, sans oublier Betty Pandala mignonne, vraie chérie, chéra elengi. Wana Betty Panda. Wana wana 12 te. 12 te, wana ya biso ya Maison Mère, Betty Bino Panda. 12 ezala ntina bato ya Maison Mère. Te, eza mpenza ya biso ya Bobetami ya Paris. doso 12 ya bino. Eza Wenge. Merci beaucoup. Il fallait Tokomi na bien suka. comprendre. TV eza radio te, tomonana. Team France Télévision, Team France Télévision, Team France Télévision, Nde makambo. Mosala nde makambo.